Lelo bato batia eloko ebele na motuka ke bato batia ebele eloko na motuka ke motu faut asala plein mpo bamona ke concert réussi. Nzoka nde likambo ya plein wana ebanda oboma musique. Musique eza bato oyo okutana bango, betela bango bonne musique, ebimisa saveur ya musique mpo bato baconsommer, base retrouver na oyo bayi koluka. Lelo ekoma oyo moto atondisa, oyo moto asala boye. Biso ekolaki 70 ya Koffi Olomide, c'est-à-dire 70 ya Koffi Olomide ekolongwa na 2027 le 12 juillet, akozwa 71 ans. Mais pour le moment, tu veux célébrer les jeunes Koffi Olomide, 70 ans de carrière et plus de 40, 44, 40, 40 et quelques carrières musicales. Eloko ezolekela ngai mpona makambo oyo, moto afandi ako alamuki, abandi kofinga moto à l'occasion d'erreur. Moto alamuki, bino oke bozwi bachef, oke ya poto na bakinshasa, bandeko bazozelaka bino. Okoti na agence, otindi mbongo, babi bandeko na biso esalaka nini? Parce que musicien asali oyo akoki kosala, musicien meme na poto apesi vie kende koluka mbongo likoma mabele ya justina, otoki mwa ndako na yo, mwa eloko mwa bien, ozoyoka poto esala baaffaires na yo. Mais bango ake poto, eza na distraction. Koffi abeti musique defoni, peuple faut balongola idée wana ke faut otondisa kaka, parce que bato bazotondisa na musique ekobetaka te. Balingi kaka na wenge. Charlie Makadam asali rando na Koffi Olomide te. Charlie Makadam akosala mpe rando na Par bapropos na ye. Aza impoli. Ye kuta yebi ke bango bakoba bokisi babongolaka bango te, baa bien éduqué. Nzoka nde aza mal éduqué, parce que so azali bien éduqué, alingi abimisa bapropos wana te. Pa moto soki elongaki Koffi Olomide, star aza papa na ye. Nous avons remarqué que vous regardez nos vidéos, mais que vous ne laissez pas de like. Avant de continuer, pensez à cliquer sur le bouton J'aime. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous pour nous donner la force et la motivation de continuer à créer du contenu pour vous. Merci na ndenge eza ebele partout dans le monde mpona kolanda MJ Télévision, Mami Wanja. Merci na ye moko de best trois fois mobali, le grand réel, et merci infiniment na la patronne na Mami Wanja ya papa Misha Misha, et sans oublier ye moko Belibela na kati ya Paris. Bamerci na ye, merci na mama Aline Kisi Bolongi na kati ya Orléans, bamerci na yo. Très chers internautes, émission ndenge bolingaka, baanalyse ya kitoko bolingaka ebandi déjà. Donc bokota, bokota, obanda osala mosala, obanda osikoa basani, olalaki, lamuka mpo bolanda baactualité musicale ya lelo. Na plateau naza nga moko te, naza en compagnie na Fondo Rambo. Babi Fondo Rambo likolo, ye nde asukisi masolo. Fondo Rambo, balobi vérité polele polele. Avec Fondo Rambo nde tokobeta vraiment masolo etali musique. Na Fondo Rambo nde tokolobela vraiment makambo etali Quartier Latin International, tokolobela yango na ye, et tokokɔta mpe na quelques actualités musicales ya baartiste mosusu, parce que ah, vraiment tolobelaka nyonso. Fondo Rambo, bonjour. Bonjour mère na ngai Sylvie Bati quoi. Boni santé? Donc par la grâce de Dieu nasi ye moko ozomona. Donc napesi nano bosa mboka mpo mokonzi songo ya mbeli abetaka likofi te quoi. Ye aza mpe mbeli, azangaka te na baplanète quoi. Napesa mama si azali motema aza na biso quadra, mère na biso Cindy Le Cœur, toute la ville parle. Donc yango wana mère na biso Cindy Le Cœur. Et namoni bongo movieux Serge Bambe ya papa social, cité européen na poto. Serge Bambe na kati ya France, vieux na nga latine, oyebi ete wana vieux na nga latino Serge Bambe, vieux mpena latino, oyebi mpena sepela ya wafona omi na latino. Donc napesi yango ebele. Rodriguez Moko, le silencieux de la ville, patron aliaka dollar elalaka te. Donc so okutana, il faut ozwa yango Rodriguez. Le Selassie de la ville yango wana. DG Dieu merci Kingudila ya Nzambe na Durba. DG Dieu merci Kingudila ya Nzambe na Durba. Napesa mbote ebele. Parrain Mokoki Mesebio, Parrain Mokoki Mesebio na Ouganda, bambote ebele. DG Soleil Kibit, DG Soleil Kibit na Durba aussi, napesa mbote ebele. Pourquoi pas ya Willy Musheni, vieux ya ba petit tout code mondial, ya Willy Musheni ya yango wana. Et Rodrigue Matende ya mama Aziz Lukusa, Rodrigue Matende. Très bien, Feli Rambo, vraiment mpe changement mbala moko depuis oye latine, olongwe na kano oye latine, vraiment changement, bilamba ya coiffure mbala moko echange, epi mpe teinture, nayebi soki eza nini, mekaka. Mais wana eza grand monde, c'est latino. Donc kuna eza na badiscipline nango. Donc Foli eza yebi badiscipline, ayesu na grand monde ya discipline. Donc wana eza moto ya badiscipline. Donc nayebi komisala na bandenge nanga. Sikoyo naye na grand monde oyo bayebi valeur ya mosala oyo ozosala, yango moni ke makambo te tokende. Ndenge eza lelo na quartier na te, mpe namoni sourire ebakisa. Ya kosakana, parce que esengo eza lokola bamati papa grade na mosala, ezali bana te, faut basepela partout. Donc partout na faut bato basepela, faut bamela, baleba oni papa amati mosala, eloko na mati grade, nake na grand monde. Déjà ozali na maternelle, epi ezali na babengi bacadet ya mini, bapesi ya première division, baza sikoyo côté ya Messi bali. Toza na wana onke nsima akei wana jour eyaka na latine, otie makolo na latine, okutani mpe afarafara. Nabosa mboka. Ezali na leli. Sikoyo loboko oyo gan te, bosa mboka, mopao mokonzi na biso ya kala. Mais nayebisa o, donc via ya manga na esengo vraiment de esengo moko boye na miti, namona nde na kati ya Rome, nafandi na pape Jean Paul II, Koffi Olomide, toza na mama Cindy Le Cœur. Donc esalanga plaisir leader lokola Koffi Olomide, bato baviyaka ye, oyo bato mosusu bamonaka ye na mosika, minga nakutani face à face, esalanga na plaisir. Yango nakomisaka nkolo, mpo ye moko Paul ayefi tosambela, efi kobondela oyo banzembo wana ebele atiaka toujours nkombo ya Jésus. Donc nakomisaka nkolo parce que eza maître ya circonstance nyonso. Ye moto asalaki jour boye nakutana vi nanga mopao, jour boye nakosala makambo boye mpo ya Koffi Olomide. Yaomoni ke plaisir, nazongisi matombe mpo nkolo. Très bien, Fonde Rambo. Fonde Rambo, sikoyo différence nini oyo ozwi, oyo omoni lelo na Quartier Latin mpe bisika outaki? Nayebi te so okoki kodifférencier yango. Différence eza wana, eza nini oyo eza première division. Donc différence eza wana, eza lokola eza na école de foot, soki bayeteka yo, différence eza makasi. Quartier Latin ya grand monde wana, eza baorchestre biso ozosala bastage professionnel mpo baengage yo. Côté accueil, bapa ye moko Rambo, bato mosusu batikali? Non, tout le monde baza d'accord, tout le monde baza d'accord, parce que bafan mpe bayambi. Mosala, balobaka mosala ndenge ekotela yo. Mosala na ngai te, bayebi nga, bayebi na savoir ya Fondi, bayebi na courage ya Fonde. Nde mosala na ngai ekoteli ngai epa basimilove, epa bakofifi na bakofilove na bakofilove. Basango ya latine ndeni, latine yango mikolo ezotambola ndenge nini depuis Fonda ye? Fonda asasali nini? Fonde asasambi na makambo? Basango ya latine pepele ve na biso mopao mokonzi ya mama Cindy Le Cœur. Napesi ve na nga Sandra Kazadi na poto, Sandra Kazadi, petit frère ya propre ya vie na biso mopao, mama Wiva na Londres aussi, napesi ya mbote ebele. Latine pepele, nami ko tozocélébrer 70 ya Koffi Olomide, 70 ans ya légende Koffi Olomide, tozocélébrer yango, et plus de 40 ans, 44 ans de carrière musicale, c'est-à-dire lisolo ezobetamaka ya 70 ans ya vie na biso mopao, le seul musicien congolais na âge ya 70 ans oyo lelo aza na énergie, azoyemba, azobina, azoforce, azozonga bébé, c'est vie nanga mopao mokonzi, légende ya musique congolaise, comme référence ya musique congolaise, comme identité ya musique congolaise. Tozonga moke na oyo etali concert ya Stade Roi Baudouin, parce que 70 ans ezocontinue mpo année 2026 nano esili. Concert ya Roi Baudouin, ojugaki yango koma? Oyo pepele omoni mare lelo oyo, eloko oyo biso peuple congolais, surtout bafanatique, tolongola yango na motu. Lelo bato batia eloko ebele na motu kake, bato batia ebele eloko na motu kake motu faut asala plein mpo bamona ke concert réussir. Nzoka nde likambo ya plein wana ebanda oboma musique. Musique eza bato oyo okutana bango, betela bango bonne musique, ebimisa saveur ya musique mpo bato baconsommer, base retrouver na oyo bayi koluka. Lelo ekoma oyo moto atondisa, oyo moto asala boye. Biso ezalaki 70 ya Koffi Olomide, c'est-à-dire 70 ya Koffi Olomide ekolongwa na 2027, le 12 juillet akokisa 71 ans. Mais pour le moment, tozo célébrer les jeunes Koffi Olomide, 70 ans de carrière et plus de 40, 44, 40, 40 et quelques carrières musicales. Lelo tozo célébrer. 45 ans carrière. Voilà. Félicitations na poko pao. Bandeko nyonso bazali na Roi Baudouin, moto ya moto ayaki saveur ya nzembo. Moto ya moto azongaki na place na ye. Oyebi na ba Djino, mpiaka babi concert lelo ekoma beta nde sala. Yango wana sikoyo concert oyo ekomi ya lelo beta sala plein, ba concert yango ezobetama te. C'est mopo baye ba mpiaka concert ya mopo ezobetama déjà na bekala. Eza partout. Mpe ekoma félicité yango son Koffi ayembi. Koffi na énergie ya Koffi ya 70 ans, makambo oyo asali bato asala yango na te. Mais biso date na biso ezali toteli date oyo date ya concert. Ezalaki date ya Koffi Olomide 70 comme anniversaire. Anniversaire, gâteau anniversaire bakabola yango 60 000 personnes te. Biso esalaki fête. Tovalorize ba fête. Toye mpe lelo kosala anniversaire na ye, otie na stade Martyr, otie bien d'entrée bato bakota na bango. Ya Koffi ateli date oyo, onga na kobeta na stade Martyr. Oyo na kobeta date boye non, ya Koffi Olomide vie na biso bosa mboka, vie na biso ya kala. Oyo tobengi bongo monsieur Roi Baudouin, autrement dit Jean-Paul II Pape. Po Pape Jean-Paul II, Jean-Paul I ezalaka musique, Koffi aza II. Donc palais kuna eza Rome. Eza Rome, Benamito aza na Rome. Donc c'est-à-dire ezalaki fête. Ezali mpe epe na biso ateli date mingi yango moi de concert son makambo mpe afese Koffi abeti musique. Donc c'est-à-dire peuple faut balongola idée wana ke faut tondisa kaka. Parce que bato bazotondisa mais musique ezobetaka te. Et puis, faut remarquer que le concert à Koffi Olomide ezalaki ya très bonne qualité, sentir que classe. Ezalaki fête, tala nanu gâteau, tala nanu cadeau mwana na biso apesaki père. Ezosentir ke biloko nyonso te na vale, tala nzembo moto bamomi soki bango bazwi mpena saveur ya nzembo, place moto moto azali na problème na ye na motema elongwe, baoyo bayi na problème ya amoureux, baoyo bayi na problème ya familial. Donc vie na biso mpo aye koyemba moto na saveur wana azobima na esengo, problème esili, a référence ya musique congolaise, a national ya musique congolaise, a passeport ya musique congolaise. Po vie na biso abenga bakongo nyonso na passeport ya musique congolaise, eza identité, eza référence. Comprendre de bato oyo kosepela mpona nini vie ayembi, vie atali te o natolisa no vie azwi yango bafete yango anniversaire baoyo bayebi concert lokola nani lokola disque. Et après concert à stade Roi Baudouin, tomonaki retour ya Koffi Olomide, aza légende ya musique na biso, ezalaki le 2 septembre. Tomonaki en tout cas population ekendaki koyamba Koffi Olomide. Bato nyonso bakendaki aéroport koyamba Koffi Olomide, est ce que bakendaki yango par amour to bamotive bango, Koffi apesa bango quelque chose mpo bakende? Na motivation ezalaki te, motivation ezalaki te. Preuve so omonaki wana, omonaki kaka orchestre nde latino batalaki bapolo, le reste bafanatike bayokaki message. Vieux kuta annonceki message te ya un mois, ezaka message neti biso bainternet pendant ya 48 heures evi azoya le deux, biso soka na aéroport ya Njili à partir de 17 heures. Nde bato alinga musique, batonton, bamama, bafille mère, baresponsable bayebi ke vieux na biso basala basaveur ya musique, de musique etonda na motema, ke latino ezalaka elengi, ke soki nake concert ya latino na se retrouve. Yango bandoko bayi koyamba te mpo bato balobaki te Koffi ayaka bafan te, babosani ke Koffi abandi musique na nini. Koffi abandi, Koffi eza grand monde, eza orchestre moko batonton, bapapa, baresponsable, eza kilelo te. C'est-à-dire oyo ye mare oyo na ndula mpe na biso quadra ye mpe koyoka quelque chose ya ndule wana, oye totoka, oye toyozala mala te, oye nde oye koyoka ve na biso ezoyemba nini, okozonga na nini. So ozali na problème ya bolingo, allez, olongola ye oyo mwa saveur wana. Eleki wana te. Après arrivée to mpe retour ya Koffi Olomide na Kinshasa, tomonaki du jamais vu, parce que ezalaka te na kati ya musique, musicien soko aye, ambiance esukaka le même jour. Mais après wana tomoni lisusu réception mosusu elandaki, réception wana bato baliaki, bamelaki, et puis na suka bazwi lisusu transport. Mwa commentaire par rapport à réception? Olobaki aza mopao botiaka teni mama naye na musique congolaise, bakosisa bino place ya répétition, bino bakosisa bino na balabala ya Limete, na Limete bana bango kozwa place ya kokende bekala na bango. Mais ve mopao alongoli bato na aéroport ya Njili international ti na Rome, bake na Rome nango Fleury mpe bafandi mpe bato bakomaki bana na Rome zo wana butu baseretira, bamelaki vino, bamelaki nzoto ya Yesu. Voilà. Ale lobi yango lisusu. Balie réception, porte polele eza noko poto latino, bato akoti, balie lisusu nzoto ya mokonzi, bameli lisusu vino, ale bazoki lobi yango lisusu baye, ale bazosala makuta. Latino okola makambo. Aza mopao, azalaka mopao, mopao ya maloba te, mopao ya solo. Naki mopao aza mopao ya bato, mopao ayebi ke bato yango masingile te, ayebi ke bana bato ezoluka misala epa na nga, ayebi valeur ya mosala na nga, ifo apesa ye valeur. Solo mokesi ebele eza bango toko bayeke Kofi apesaka mosala ya motu valeur, bango bayebisa Kofi mabe, balatisa peuple congolais Kofi azalaka mabe, Kofi azwaka bato, asombaka bango. Mais Kofi asombaka bango, c'est esprit faible. Po mwana ayete mwana na ye po aleka bavoisin te, ye nzambe nde fo olonga biloko ya te, fo baliaka ye nyonso. Soki mwana ozali aotonda te, akoviendaka bavoisin. Mokolo bavoisin olia ngombe, mwana wa voisin nasola ngombe na maboko, ye mpe soki belanga mosuni lobi nango eza soki 17 biloko bavoisin ebeli, aza na komo atelemi bon appétit, azoluka lia mpe biloko aye, parce que epa na bango atondaka te. Place abimisa bino mopao mabe, okopana yapo mopao asalaka makambo bango na kokese wana esalamaka te. Songo na mona ngo étrange, parce que po makambo wana omona yango. Otambola tambola ebele awa, omona lokola na quartier na temi mabe eza. Yango nayebi so ke biso ngai etake fome Rambo na kozongisa bolingo ya ve Rambo epai ya bafanatike, ayebi ake Kofi Olomide azalaka moto mabe te. Nayoki koperdre moto lokola Kofi na musique na biso ekokufa, ekokufa. Mpona nini? Bayaya esili, bokutana te na orchestre moko lelo apeyaka bamusicien, bobeta bobeta te, boozwa salaire. C'est Quartier Latin. Fendi Rambo, oza parmi bacommunicateur oyo mpe baleka, oleka na baorchestre ebele. Elelo mpenza so otali bamusicien nyonso ya Congo, kobanda na Papa Wendo ntina se, okoki Kofi na rang nini na kati ya monde musical? Bodo minute oyo Kofi Olomide aza premier na bavieux ti basala na bango. Na minute oyo Kofi, c'est le jeune oyo, le jeune vivant, Kofi Olomide aza premier, parce que le reste, question donc repose un peu, tokozongisa bango lisusu te, bango bakende déjà. Mais vie na biso nde tozomona ye, c'est Kofi Olomide. Na minute oyo moto aza premier, parce que Kofi Olomide aza lokola passeport africain, passeport congolais, comme identité mpona mboka nyonso oyo okende, batuna kaka: est ce que outi Congo, oyebi Kofi Olomide? Akoma bamettre bamusicien mosusu, bakotuna Kofi Olomide. Yango biso fo tobengaka Kofi Olomide comme passeport congolais, comme passeport africain, comme référence ya musique congolaise, comme identité aussi ya musique congolaise, parce que Kofi ayebi kofanisa makambo, comprendre? C'est ça. Donc Kofi na musique aza numéro 1, kutu numéro 1 Kofi Olomide. Mpo na ngo kuta gouvernement nde bazodécorer bato, Kofi Olomide aza motu asala ye monument vivant, basala mpena monument na minute oyo. Kofi Olomide abénéficie na baœuvre na ye, Kofi Olomide abénéficie na mosala oyo asala. Gouvernement na biso, mboka na biso, bahonorer ngai, basali ngai monument nde naza bonamona yango. So naleka na kala na ngai, namonaka monument na ngai. Bazelaka te Kofi aza Kofi azalaka te na mingi, Kofi azalaka parce que toza na ye. Donc na mingi tozo tokomisa Kofi na bakombo nyonso, tobenga tous les kombo ya musique congolaise to bakombo nyonso ya malamu ya mboka, tobenga Kofi Olomide. Bon, tozonga mwa moke na otali affaire Charlie Prince. Charlie Prince, biso so tobi tocomparer na niveau Kofi, Charlie Prince aza na se lokola tokoba nini, aza lokola liyanzi epa Kofi Olomide. Mais ebandi ndenge nini moto lokola Charlie Prince oyo aza lokola liyanzi epa Kofi Olomide akoma kosala rando na Kofi Olomide? Te, Charlie Macadam asali rando na Kofi Olomide te. Charlie Macadam akosala mpe rando na Par bapropos na ye. Aza impoli. Ye kuta yebi ke bango babongolaka bango te, baa bien éduqué. Nzoka nde aza mal éduqué, parce que soki azali bien éduqué, alingi abimisa bapropos wana te. Pa moto soki elongoli Kofi Olomide star, aza papa na ye. Po Charlie Macadam aza na 50 ans. Soki vie na biso mopo mokonzi abotaka na age ya 20 ans, Charlie Macadam alingi azala mwana ye na 20 ans. C'est-à-dire Charlie Macadam aza lokola yaya badidistone. Donc ye na liyanza aza mopo akotia kutu mosusu ya didistone, kutu akoka na ye te. Eza ke impolitesse otioko na eloba kodévoiler baelomaka mosusu ke mama mopao asalaka bokeso na molopeka te na bapewa papa ya bato ya responsable baza te, mpe baresponsable yango babeta musique te, bakende na bango kala. Nzambe aza molimo na bango. Yo oyo obimisa makambo mpo nyonso babino baa bien éduqué, soki oza mal éduqué, mpo moto aza bien éduqué, respecte baparent bato. Naye nga nazoloba na peuple, nafiki motu te. Émission na bino etelema, ebeta bavie ebele mpo ani bato kofélicité nga ofende yango malamu asala na nzela, mais soki nayo bandi kofinga bato mpe bakofinga. Bamosusu babi bazotinda ye place aza orchestre azali nde bazotinda. Atinda ye te, wana kutu koloba te, wana internet toyebi, internet etambola. Charli Makadamu moto atinda aza te. Omoni orchestre place aza kuna, aza mpe na orchestre te, mpo kuna po akanga kutu foto na orchestre wana, asenga kosenga mpe akendaka te. Moto atinda te, eza basentiment na wana ya biloko na bango babayaka. Soki alamuki mokolo mosusu, aye kofinga moto yo, eza question oyoki bavoice oyo ya mabe, ofinga yango kwa nini? Oyoki bavoice ebeti mpe kara ocréer actualité moko boye, ofinga mpena musicien lokola Koffi Olomide. Ozobanga ete soki mpena Koffi Olomide afandi mpena Charli Makadama, nalobi ke lelo nga naokanisa ye, akoza 10 minutes, ata 10 secondes, soki mpena mokoko mpena afandi. Abi question asaleli ete parce que aza na baavocat makasi. Eza avocat aza na mbongo, yo eza avocat aza na mbongo te. Avocat eza nini? Avocat ti eza na avocat, felesa bango mbongo. Yo kasi avocat na baloba Koffi, Koffi okoka 20 000 dollars, ka 20 000 dollars pamba te, akoka na justice ba. Bazakelaka na biki, eza na bato baza nsima Charlie Prince nde Charlie. Eza yango na makasi te, eza basentiment na yo na bato oyo bazosala yango bongo. Eza nango tokota yango na polémique te. Oyo motu nga non, bandeko na biso lelo bakoma koreconnaître valeur ya vie na biso, mpo osala lelo mpe na bainternet baloba malamu avi na biso, mpo oselaka bango. Mais bato bakocréaka bapolémique eza bato oyo baza nde basala bacollectif na bango libanda, aka na orchestre, mais bakipaka te mocréa groupe na yo moko boye, ofinaka bato biso nde ozalaka na orchestre wana ya ndelo genre baCharli Makadam. Très bien, Fondé Rambo, tu évoluer toujours dans l'émission ya biso, très chers internautes. Fondé Rambo, affaire Joël Show, Joël Show biso nyonso toyebi aza na F Victime. Joël Show mikolo eleki to mpe na baannée eleki, tobandaki komona bandaki koinsulte Koffi Olomide mpe deuxième première dame ya mboka Manasi. Mais lelo tolei tolamuki, tosuki epo Joël Show akomi koattaquer to mpe kofinga mama Denis. Nayebi te soki ozala na mwa liloba to mpe mwa conseil apesa ndeko na biso Joël Show. Eloko ezolekela ngai mpona makambo oyo, moto afandi kaka, alamuki, abandi kofinga moto à l'occasion de rien. Moto alamuki, bino oke bozwi la chance, oke ya poto na bakinshasa, bandeko bazozelaka bino, okoti na agence, otindi mbongo, babila ndeko na biso esalaka nini? Parce que musicien asali oyo akoki kosala, musicien mene na poto apesi vie, kende koluka mbongo, likoma mabele ya justina, otoki mwa ndako na yo, mwa eloko mwa bien, ozoka poto, osala baaffaire na yo. Mais bango bake poto, eza na distraction, ofandi boyambi efinga nani. Tolongola nano vie na biso mpo mokonzi bosa mbona momotima omasi tokende mateme dame vraiment. Mpe ozofinga na soko nango, ozoloba mondele okopesanga mokanda, ma mondele bakoma na bainterprète, bakozwaka image oyo emeli mondele, mondele ayebi nde ofinga première dame, aleleliki yango, mondele apesanga mokanda, eloko no bakovalide yango, bakozwa yango te, comprendre, bakozwa yango te. Sikoyo na minute oyo afini, afini, akesenga, akesa susu sortie médiatique mosu, ayesenga baexcuse. Mais nga natindaki ofinga kaka deke, osenga susu excuse, image ofingaki nga lolenge esili te, eyesenga so excuse. Non, courage oyo ezwaki wana, tika yango mpo mona eza na basupport, esongi efinga première dame ata ye moko. Quelque part omoni te kote mosusu nde Fally Ipupa nde alingaka balese aliana, parce que Joel, bato te bazomona Joel, bayebi ke Joel azalaka na F Victime. Mais ntango aosala basortie médiatique wana, bainsulte, pourquoi pas moto abongo koécarte, kotia mosika ya orchestre? Bajournaliste ebele mona wana bazali balingaka baleader te, baleader babloka bloka bango, ekomi basentiment na bango, bacompte na bango ya baYouTube, ayebi ke naosala eloko, bato bakotala nga, nga nazali kuta basala yango ti teke naosala mpona orchestre te. Oyo basala live, bayebi ke live oyo nga naosala ebele na chaîne na mbongo esala nini, ekokota bango. Basala yango ti mpona orchestre te, basala mpona basentiment na bango nde bazoyeba yango. Basala te mpona boyebi elobela Fally, non, azosala yango mpo bavie ekota na kati ya page na ye, azela yango mbongo. Donc acréer actualité moko boye ya mabe, ye moko alingi bato kofinga ye, me bakotala ye, alingi akosala nini, akozwa la. Mpe nde toza ya matanga moko ya baculturel to mpe producteur ya Fally Ipupa oyo il fallait aproduire. Nakasela ya Fally tosolo. Toya mpe wana toyoke malembe, biso ezala molai yango kaka biso moko ya baproducteur ya Fally Ipupa oyo Johnny Fataki moko mpe ya sona awuti kotika biso il y a de cela deux 3 jours. 3 jours. 2 jours. Awuti kotika biso. Concert oyo ya Fally Ipupa ezalaki prévu ezala na octobre, mais malheureusement. Dieu en a décidé autrement, producteur atiki biso. Nayebi te soki okoki kozala na mwa mot par rapport ya mort ya nani, ya producteur, ya artiste Fally Ipupa. Bo bakondanaka Nzambe te, ye moto apesa, ye moto azwaka. Nzambe ye moko ayebi mokano ndenge eza bomudali ya mokolo ya kufa na biso. Eza Nzambe, tokokondane Nzambe te, parce que Nzambe moto apermettaki yango. Ayebi baprépare événement, mais ya kotala événement wana te, baninga bauti kotala yango. Yango il faut kobondelaka trop nzela ekola mwana ntongo, il faut otya Nzambe na épreuve na banzela nyonso, parce que risque mosusu ekoyela yo, mais Nzambe akoépargne yo. Po babiloko mosusu oyo tosomba yango par rapport à vie nde toomene, ozali moto ya batyabwa, osombi makambo na yo, ekutana makambo wana mpona nini? Yango oyo ozali très fi na banini na yo, mais ekola mwana ntongo mpo otye Nzambe na épreuve, danger moko elingi oyela yo, Nzambe akoépargne yo. Ye akufi, que cela repose mpe molimo ekema na kimia, mais maison ya production ekufi te, ekobetama, parce que ezali maison ya production. Eya mboko ebimisa, ebima na maison, eza ye moto barebele. Donc conseil ebetama nango, bakunda ye, balela ye na honneur. Donc malgré amoni événement te. Voilà, très chers internautes, masolo ya producteur ya Fally Ipupa, José Moko, que son âme repose en paix. Totiango entre parenthèses, tokoti sikoyo na oyo ezali mama na makambo oyo ezali vraiment actualité, ekangi baactualité nyonso, sortie officielle ya 4 clips oyo eza déjà lobi. Babi 4 clips ezobala latine, etala kalebas embonga ebobomamasi. Mama si tina oyo basaveur. Sena baclip ya Fiana Mwana Ndele. Mwana Ndele. Mpona sortie officielle. Donc yango nayebisi ya mama tu oyo, ndeko na bino, sœur na bino ya poa, mama si oyo atiaka saveur na bolingo. Donc motu to aza na problème na nini te, soki mama si problème ekolongwa yo, parce que ye nde ayebi kogérer mitema na bino. De lobi le 15 eza sortie officielle ya 4 single, ya 4 nzembo ya mama si oyo tokofêter yango lobi. Donc bachanson eza wana. Donc nayebi te nakokumisa yango ndenge, parce que totikali kaka na mare ye moko oyo aza na énergie, azoyemba. Omwana mwasi otie na musique, eza ka ye. Baza ebele, bazalaka nani, baza barebe. Bamare wana nyonso atikali ne mare Cindy, bao bayemba. Bamama onani. Bamare bakwea deja, bakwea kiliba, batike oyo otiki ye. Mare na biso mesimi le terme, atika na couronne wana, atika na pouvoir, parce que ye moto alakisa, asala fierté ya bamama. Moi eza bake bazwa chanteuse moko ya monene ya Congo, akende représente mboka na États-Unis na ya Céline Dion, bazwaka mare Cindy. Sûr. Mais ndeko ye moko osindene. Bashala lipanda mpe baza. Bashala lipanda kaka ya Congo, mais chala lipanda moko ebi valeur ya ndenge na biso. Cindy ebi valeur ebi wana sikile toko. Donc ye yebi kogérer mitema ya bapapa, yebi kogérer mitema ya bamama, yebi kogérer mitema ya baproblème, bato bakuta na baproblème, même na bafoyer, partout. Mais ayebi kogérer, ayebi savoir wana, ayebi ke ngai na bona saveur moko boye, funa kota, funa sala yango mpo place akoki na mo problème, ela azonga, alimbisa mama. Poni oyo bakofiete Kofifi Cindy, bazela nini mpona sortie officielle ya bato? Moko ozelaka bachanson, bayamba yango wana mwana bango. Eza quatre chanson nde bamesana koyoka banzemba, mare bayamba yango none, parce que eloko koloba eza te. Commentaire, bozela mare, bozela nzembo, bokosepela, parce que eza déjà mare amesana kosepelisa bino quoi. Fabien Fende Rambo, oyebi déjà bakofiete tout, baCindy Love, bakofifi, badiva, bavikings. Donc bino tu mpenza bokende na baplateforme tout ya streaming mpona kotala qualité ya baclip wana, parce que baclip wana nyonso eza baclip ya pamba te, eza baclip ya très bonne qualité oyo nano esalama na orchestre moko te mpe epai ya musicien moko te. Fede Rambo, tokona lisolo ya encore arena JB Mpiana. JB Mpiana, papa chéri, après 26 ans d'absence na sol européen, tomoni lelo JB Mpiana asigne mpenza, asigne abi advienne que pourra, akobeta concert na Accor Arena le 14 novembre, concert ya papa chéri. Est ce que concert wana babillet kotekama? Est ce que papa chéri JB Mpiana, après 26 ans ya absence na Europe, akokoka kosala plein? Mais d'abord aza papa chéri, aza musicien moke te, aza musicien monene. Donc akobeta na ye. Abeta. Abeta. Asani mpe. Plein te, abeta ni musique. Mama, plein yango ezoboma ndule, moni plein ezoboma musique. Bato oyo koyoka nde banzembo ya papa chéri, bayoka ye kala. Toboyi te, Fonde, papa chéri abeta concert, mais. Actuellement, soki totali vraiment, répertoire ya BCBG ekoma incomplet. Est ce que bamusicien bazanga bajidel bario? Est ce que bakoka koya koningisa ko Arena nde ezalaka, nde JB abeta baconcert ya kala, baBercy, baÉlysée Montmartre? Papa Chéri aza musicien monene, ayebi ndenge ogérer podium. Neti mpo na ngai, nano kuta esali nga bien ndenge azongisi na actualité, mpo abeti abeka moko boye, esali mwa bien. Mais Papa Chéri, ye podium eza ye mo, ayebi ndenge asala classement na ye quoi. Donc ngana na Latino mwana akende kuna te, ya te, mais ye mo ayebi classement na ye quoi. Très bien, Fonde Rambo. Tokomokende so malembe na suka émission na biso Latino International. Namoni mikolo mwa bese neti te, barépétition mikolo ezali. Non, kaka ezali. À tout à l'heure tozokende, bakata eza na Rome, oyo eza na Rome na Moferi, eza bapolice. Tozozela banzela esila. Moni banzela etre baembouteillage, omoni bambo baembouteillage eza trop na banzela. Tozela banzela esila, ni tozonga na siège na biso. Mais pour le moment toza na Rome, epa aza na biso mpo mokonzi na Mofleri. Répétition eza wana, ebandaka 17 heures ti 22 heures, 23 heures esili. Donc moi, tout à l'heure déjà nazokende Rome, donc. Oyo Fonde na sentir changement na makambo nyonso, parce que na sentir vraiment changement partout. Et Fonde, le 5 septembre 2002, aza kozala indifférent te na bafanatique na ye, parce que ce temps tozocontinue kaka nde elobaki, septembre esila ti tokoka 2027 le 12. Septembre esi tokoti 71 et mpona concert ya le 5 septembre oyo kozala na Galerie de la Fontaine, olobi nini mpona concert wana? Déjà bosa mboka alasaki message, ayemba mwa kala na Congo, banda utaki makambo ya 70 ans na ye. Maintenant sikoyo basœur, bamère, biso tout tokutana bongo le 5 juillet, donc rentrée scolaire, clôture ya vacances. Ve apesi bino cadeau na bino yango wana le 5, le 5 septembre. Toza bongo na Galerie Fontaine, Galerie Fontaine. Toboyo ebele, boyoka banzembo, boyosenga bachanson demande bino, kosenga oyo bokataki yango na Roi Baudouin, boyoka yango sikoyo. Bajino, bapucha, ezali banzembo, répertoire eza ebele. Moko koteya te na baoyo bandaka avant biso tobetama. C'est répertoire eza molai. Le 5, biso tout tokuta déjà wana na Galerie Fontaine. En tout cas, boya kosavourer musique ya Koffi Olomide na mama Cindy Le Cœur. Boyoka mpe ba ebonga, boyoka bakaleba, parce que alive ebetama kala, ve ayemba siko kala. Moko mokonzi azoyemba, leja azoyemba, mama si azoyemba. Moko mokonzi posa mboka, ve na biso ya kala, ve alekaka bango mpe bandimaka te. Moko malamu. Vie moko malamu, osa mboka, passeport congolais, passeport africain. Message nini tokolancer na bakofiete to balandi biso? Basili oyoka single ya mama Cindy alive, bayoka yango nde mare oyemba, boyoka mpe vie ndenge oyemba. Tobengisi bino tous les seuls na Galerie Fontaine. Respecte ka bilema, parce que eza grand monde kuna. Omona ofandi pembeni ya Udi Musheni, ofandi pembeni ya PG Jacques Musheni, ofandi pembeni ya le professeur Taylor Lubanga. Comprendre kuna evude, c'est la classe yala grand monde. Oya kuna, oyo baza kotela lela, bazozalaka propre te. Donc oyo eza grand monde, quartier latino quoi. Donc numéro ya contact eza +243 89 66 76 932, +243 89 66 76 932. So obengama Fonde le père, ozwa ngai facile. Fonde Rambo, Fantomas Rambo, Kanda wa Mbote Wampa Rambo, Ngunza Rambo. Kebe ya obota mwana. Petit obotama mikolo oyo, azala koma vi mopao. So ya mwasi aza koma ndenge na biso Cindy. Ah bon? Ana oui. D'ailleurs nyonso ekomi Rambo. Nyonso. Ba mystique ya fourni mpe ya change identité, passeport ya change. Akomi passeport congolais, passeport africain. Biso identité ekomaka barambo, ekomaka Rambo. Orifice Rambo. Ozulu Rambo, Rambo. Tokomi na suka. Fonde Rambo, badédicace na baye nyonso balingaka. Ya Banque centrale, vie na biso oyo azotongatonga, bos Ibra. Toza bongo na piscine Ibra na maison communale ya Lemba na Bangwele. Donc bos Ibra, kala te nyonso ezosila awa. Vie nanga toujours asupelanga Fonde, atika ya petit na ye te tout le temps. Pourquoi pas Gérard Achille na kati ya hôtel Ibra Cordon. Namoni bongo Gelor Mikens, Gelor Mikens, napesa mbote ebele. JL Ep Daniel, JL Ep Daniel, JL Ep Daniel, PDG JL Ep Daniel, mais bureau d'échange na Bandal na bloc, bureau d'échange na Bandal na bloc, JL Ep Daniel, PDG, napesa mbote ebele quoi. Merci. Merci beaucoup na bino nyonso bolandaki émission oyo. Merci na la patronne Mami Wanja ya papa Misha Misha. Merci na The Best trois fois mobali, le grand réel oyo azalaki nsima caméra. Et merci beaucoup na Beli Bela, monsieur Beli Bela, monsieur le préfet na kati ya Paris, mama Aline Kisi Bolongi na kati ya Orléans. Ba merci na yo ya Jolie Mobiala, ya Jolie Mobiala, na ozela kaka nde lobaki rendez-vous nakita vraiment kuna na villa me akomona misala ndenge esili. E merci na bino nyonso oyo bolingaka nga Sylvie Bahati Bouyo. Na kos'abonner na chaîne oyo te, occasion yango mpona yo ya kos'abonner na chaîne oyo, aimer vidéo, commenter et partager. E nga na bino toku landela bosana le grand bosana bato mibale, bandeke mibale, Fils Nzizi, Fils Nzizi, merci beaucoup, Getty Samba. Sans oublier Zulu, Zulu Nobanga. Nakoki te. Voilà, lelo tosika tokutani prochainement mpona nouveau numéro na biso. Bye. Nous avons remarqué que vous regardez nos vidéos, mais que vous ne laissez pas de like. Avant de continuer, pensez à cliquer sur le bouton J'aime. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous pour nous donner la force et la motivation de continuer à créer du contenu pour vous.